Bonjour les femmes, bonjour les femmes. Hey, Zambi. Internet au penza. Donc, Nanzi Penako, Satan penza dans le ventre de l'internet. Satan penza comprend que pour ce qu'on a rose, j'en bats bien. N'allez que c'est la bonne, et à basse la soupe, ma ramme sous-souté. Donc, elle n'est pas de qu'on vende dans YouTube. Eh. Ezaki a makambo Karine mokonzi boye osupuka boye makambo changer na Karine mokonzi na problème na mbane te bazala bazonga ni bien batu boki maki be église boki bo mabala bozoki ba problème kuna ba barita wa rendez-vous pona Karine kotela be miso Karine mokonzi bokotela batu ba vie batu bazuba vie bali ba mbona ba bavandi Karine mokonzi yana zonga ni bazonga na mbane. Sugu ya komi kukukukuku makambu ya asko langi peto kende peto zonga. Nga wuna zaki nana posa ulubate me. Internet onde sugu ebeti yolo ebeti na tolo. Neti kaka atolo biyo ulubate foko uluba. Ilo msuba kwa komprante. La fille aza merte. Le père n'est pas le fils. Bolingi aska wana azapeka lukwa mama na ye. Te. Aska vina eza lukwa na awame mwonde tina ki star, eh. Mama na ndo mi mwona ndenga ki msana nzambe. Siko yawame mwonde tina ki star. So YouTube eza lara teme, eh, magambo mpe ngeye balate, eh. Aska wame ma vina ndeti ki star. Pe silansi ya aska olangi. Echa batu na trouble. Batu basa ili yon taba 100,000 video. Pona silence ya moto. Silence eza fimbo. Eza penza fimbo. Me loko mo pe kato ke to zonga. Me loko mso nanpe blora via batoro kota teme. E sa la pas nite ton mningo le la obe la o sekou. Ton mningo obe la o sekou. Bo zawa na a position ya olobe la ta emo. Mem nzamba lobi ango. Foko sunga mninga. Aska. Ma bezala ki soki ayeba kite. Soki ayeba kite. Me ayebi ke mbali na zaya batu. Nebi te soki aozela. Emsuwa prev ozela sa ke mbali na zaya mbali batu. Nobo la kisiyon aska te. Paske kanga lupango za prev ya libala te. Kutimie soki pende ni. Prev ya libala za leta. Bomona ki plas pape simbonga libala. Bomoni kote pa kende libo so anzambe. Si vous aimez vous asker, vous allez vous biser après vendre. Si vous ne vous montez, on n'a pas vendu ni silence. Mais asker pendant zawana, vous devez bango que montamo couser soit botelé au mobile. Il est barré déjà. Vous l'aurez le yanzambe. Après on devient atta public et gang des nini simbate. Montamo couser botelé au mobile. Vous devez vivre toi en été. Je sais pas si je me trompe. Mais on a dit asker d'amour couser. P. Bato ba ebi de ba ebi kaza de moi na le plim makambo mabe na bana nyoso. Orgueuse makasi. Makambo mabe makasi vrai boudeur. Ba pe ki saka moto li kambo mbala moko. Aye ba nini azali ko sala. Bo pe ki se pe ki si eskango. So pa yo ki kraye. So yi pa boko yoka. To ebi o ebi mamato yi mangongi. Mais au moins qu'il m'ont bébé partout dans le monde entier. Mon bali est un bali à bâton. Et mon bali va dans la vie, ma bébé. Pe mon bali, il y a mon sali dans la vie. Mais il y a un peu de parents qui sont dans la vie. Il y a un peu de sali dans la vie. Et ça, c'est un peu de parents qui sont dans la vie. Il y a un peu de sali dans la vie. Il y a un peu de la richesse. Si souba souba pe msou na li ope boy. Sou di mokola yote pa mi ba na zama kase. Diz ane ou la le kouya nan. Wetika yi ka li solo. Aska zali ka msumu yembi eglise, mani msana nzambe te, eza matana shera te. Bon, makambo ompe ya mkile ompe za mkile sata to mwana to mwana mbiye ewa ana saliki wa makambo ya ndenge na oba lobi wa salibu, wa salibu. Me ewa na zongi na shera batu bala ndama te. Donc, aska pata sali nebo, lobi pa wazonga kawa te, ane batu bato sa la wango ye. Avec le ton, cette histoire, eko fina anango, sa va passe. Aska wazonga nongo te ya normal. Banzimpe ba woyape ba wadore, ndewa mesan kwa adore bato. Mais c'est compliqué. To ebite soki la fille oyo ba boteli mobale pa aska em soule pa boteli mobale bat na vie yon pe zone parce que ni so sale futa marana se soki eza bongo te fille wana boteli mobale bat na te na vie aska ko lelaka a ko lukaka pastè ya dalo wana so pastè de lo so pa osala wap so pa koma deja koko so pa ko zadea tiki mkilio yoye
aska ko lela kama ko lela yemo ko na douche sans biso to zala eloko nde bimi boye et kosa moye osunga aska parce avant mon balais ok public de télé me pisser avertissement mon balais on peut na minso ayo kasko son po esko ke asko langi siko avant nena na sali se ki biba boti se pe mwana maintenant on sundole msu e la on sundole e za dai dossier on a YouTube bo mana aska olangi c'est que moto sans amateur yo ka batu beleli hein fi wana leli quand une femme pleure moi ça zolo bakana pola bambula pona yo mais comme que o kanisa papa oyebi soki moi ça buki mabolongo na saisonné là oyebi histoire papa na wana maman na maman na banda ko buka mabolongo na se pona papa na yo oyebi ko lela moi c'est puissance nango mabe soko oyeba kite mabe soki oyeba kite mais oyebi yo mutali bosidi na mutiyo linga mbali makasi batu balinga linga bazali mama donc à toi de voir décision finale ta bagangi sinon sinon de pesa YouTube trouble ata batu bagangi décision finale yo le mutokozwa yo tamozwa ki pasteur dalo za soki kuna na bino kuna donc oyebi ke pasteur dalo ala pa mbasa na nzamba serie loko ebi ke passade la loza pa mba zamba serie basa na zamba serie pourquoi tant wela ke o message wante sa pa tezo ko ka ote o chaki kiteti kiteti ndo zo boma yo ta ina yo bata mi kuse bazana kiteti moko zo kiteti ndo zo boma yo o kolela yo moko public wa YouTube e koza la te ti ka mutu pe mutu nyo so ebi aska ebi ke suti bata eglise ebi ke mwana za makamba be mwana za ogeyezi ezavi mabeze vi ya mutu za musale nzambe te pe comment expliquer yo za muta musana nzamba ke luka ok luka mobali moko aza kutu ati akota ka tete distay beta nzela nzamba te aska toi tu n'es pas sérieuse hein ils ont un sens ta mou ki ete donc yo to sino ndo to passe da lote donc pe za ba mo bo ya sort nous même bande ko no banga ba to sara tete pour mutu nya so ibe na kitete YouTube ndeza boy ya monde moko sata pena e pena vanti osa makambu na e YouTube oy pe mwa siya soki Kevin soki na abimi moko te babi ngako tunde za bona kuna bimisi kuna bimisa ba bomana moto